Les alicanissions et la Kingana Moutou. Alors je me suis dit en tant qu'artiste et comédienne, na mwanda boupé à talent de na outre le bakenza ba ko permettre comme polyvalente au sala ata aux ata moi chroniqueuse. Alors je me suis dit Nathalie na analyser na la fille na sala théâtre na artiste actrice comédienne on va tourner sur bayebi. Je me suis dit n'a pas étudier parcours. Les longs na monde na biso ezali ceux qui coquettent à Zate, personne ne verra mes enfants. On a moutuni sur la kanga, on a soit exemple pananga, on a considéré nga, on a considéré kanga, on a mané douti samaki na makambo alimbisa. Tozaka abatu. Alimbisa. Peut-être qu'il pouvait y avoir un malentendu. On a retard, on a coquette na coquette kobimisa, on peut sa maman biloko. Bon limbisa. Mais n'a pas quitté l'éducation yanga pour mes enfants. Oh bafingami bana mouiki. Pardonnez-moi. À tous mes collègues. On a simanga la gagné no moyibi. Ba bibi no ko buza ba mi. Bolimbisa. Ba na mabu. Ba maman na. Ko ba tingi. Vous n'avez jamais accepté ce que nous avons fait théâtre. Libota na pas. La femme tout ma casse na salle. Mais à cause de moi, ma fille, notre famille a mis. Vous l'avez accepté. Mais merci parce que vous voyez qui je suis. Pour l'église Nanga, on a traité mon pasteur en cadeau à Moïse. Pour ma belle famille. Papa Doudou Nafoura. Alors, la ligne ici, pour nous, la fête de l'artiste dans la conclusion, tout simplement. Parce que vous voulez, sur la image, pardon, vos abattoirs, la bilan, voilà, je répète beaucoup, tout se comprendre, pardon. Alors, artiste, nous allons le baron, c'est la conclusion, comme ça, tous artistes sans réponse par rapport à l'issue de la station. Donne-nous tout ce qu'il y a de meilleur. Nazali Soussou Namikabi chose simple et on est né like You do. Je te dis quelque chose à l'oreille. Viens, viens. Ces candidats me donnent envie de chanter. Sa bonté nous établit.
avec Najabu Talent. Ayez du nouveau à Kinshasa, le complexe hôtelier Tremplin Royal sous Kanamasolo. Vous qui désirez passer des nuits inoubliables, l'hôtel Tremplin Royal vous offre un service de haute qualité, de chambres modernes répondant aux standards internationaux, salons et salles de bain bien équipées. Votre sécurité est assurée, les portes électroniques et même un coffre-fort dans la chambre. Tremplin Royal dispose d'un restaurant VIP, des plats de différents goûts à un prix hors conquérant, de boissons de toutes marques accompagnées d'une musique douce. Ce n'est pas tout. Pour vos déplacements, Tremplin Royal met à votre disposition une voiture pour tous vos déplacements et un groupe électrogène industriel pour faire face à la coupure d'électricité. Pour vos cérémonies de mariage, de collations, spectacles et autres événements, Tremplin Royal met à votre disposition une salle de fête de 300 places avec un décor de couleurs selon votre choix. Nous sommes situés au numéro 23 de l'avenue Aérodrome dans la commune de Barumbu, référence stade municipal de Barumbu. Pour tout contact, appelez-nous au 081 570 78 00 09 98 55 22 96 et Salimana Nouté, le complexe hôtelier Tremplin Royal, le confort et les nôtres sous Kanamasolo chez Tremplin Royal Kanoka Kae. Bana Europe, bana Asie, bana ya monde entier, bana Amérique, na bengi sibino le 13 mars oyo. Tokuta na bongo na ba point de vente na bisonyon sur les amis na Paris, Marie la Fez Azawana, na Allemande, maman Gina Botos ya Azawana, bonzambe zo futa na ndenga mukete, et na Londres, papa Polydor Azawana. Na Lausanne, maman Yvette Azawana, na États-Unis, maman Nathalie Azawana. Juste pour na ko célébrer mois de la femme Nabino, ba maman internationale, ba maman ya Château la dame du cœur, la patronne, la première dame de la peau, l'ambassadrice de la beauté. Moi, c'est mon thème, mon nene. Moi, c'est mon thème, pio. Moïse à l'opposo. Pendant ce leur éclairage public, maman Tina la fesse, maman ya crème miracle. Moi, si à Yambo, oya salama futa, na bave d'escargot pur. Moi si ya yambo oya telemela démon satan hydroquinone oya bebisa lo posono na nduta oya bebisa lo posono na bouton oya bebisa lo posono na cancer oya bebisa lo posono na non uniformité du temps ozaka na première vitiligo nga maboko ezotela te nga makolo etelaka te nga ba genou nange yinda maman Tina la fesse alobi yaka. Le 13 mars, tokuta na bongo na ba point de vente nyonso. Oza na Paris, oza na Londres, oza na Lausanne, oza na États-Unis, oza na Allemagne, oza na Chine, oza na Canada, oza na Belgique, oza na Inde, mokili mobimba partout dans le monde, hors Cameroun, Côte d'Ivoire, Abidjan, bisika nyonso zali, ata na Sénégal, benga biso na ba numéro eza affiché, Crème Miracle et Coco Melayo, na promotion ya kafu kafu, notez bien, spécial mois de la femme, pour na ba maman, maman Tina a cassé prix, 17% en réduction, spécial mois de la femme, avec la Crème Miracle de maman Tina qui est 3 années. Ça te traite. S'embellit ta peau et puis ezako rajeunir le sous posonayo. Nulle part ailleurs qu'en Afrique cargo avec la dame du Caire à Bengisibino, Boya et Belé. Problème na yo et kozwa solution. Yakana mikumba o hydroquinone na tikela yo. Ezala banda bo mwana. Tona kimukolo yo o nano baby te yo peyaka. Ozaka na ndeko albinos. Ndeko na nyoka makana vitiligo. Oyoka mingi, osalela mingi, omona pe mingi, opakola bipakola pakola. Mais na domaine ya cosmétique, dermatologue azalaka kamoko, l'unique,
le sel, le vrai, l'original maman Tina la fesse de crème miracle fait à base de la baffe d'escargot pur. Akayemoko. Notez bien, réduction est à 17% partout dans le monde le 13 mars. Tokozalawana pona kozela bino, bobenga biso, bokomela biso, balobi bonne fête de mois de la femme na crème miracle. Donc merci beaucoup, je pense que vous avez compris l'arrivée de l'artiste Coquette que vous avez attendu bien sûr, merci de votre patience. Hein. Et je vous annonce qu'aujourd'hui nous voulons bien sûr discuter avec vous au sujet de Coquette Moïbi. Moïbi Anini, la question se pose, nous avons information tout à l'heure, Nayemoko Awa, tout y est ce qui s'est passé. Et il y a Salaginini, Falaga Salanini et puis Nana Salaginini. Alors, sans plus tarder, je pense que liste à ma question, il y a Bateau Baotou dans ma question. Donc, respectez vraiment ordre. Voilà. Bateau Baotou dans ma question, il y a Bateau, oh, quand Bateau Tsedja Bakombo en avance, pour la Bateau dans ma question. Donc, en premier lieu, artiste a aussi la biso explication brièvement par rapport à sujet, il y a Coquette Moïbi. Et du coup, tu peux avancer la série à ma question-réponse. Merci. Quelle beauté! Merci beaucoup. Bonjour à tous. Bonjour. Merci d'abord de répondre à l'invitation, Nana. Comme tu l'avais dit. Donc, premièrement, je vous remercie. Moi, je me présente Coquette Oboyebi, Naza, artiste et comédienne, mais na Ndengezara Moko. Polyvalence et Kokyo Sala dans Maël Nzamba pesa biso polyvalence et Sala qui on s'est dit bon les anango grave BTR moko soki pour le Sala mon Salamo na place peut-être il y a demeure Nyangi to au compléter peut-être grâce Temo to au compléter peut-être Malika Mania que je vois là to tendresse au compléter Kovo d'or vous voyez donc au compléter peut-être pour lobby bon na tango ezo répondre na meka ko agir selon ndenge ba capacité ezo répondre alors na vandaki il s'est fait que étant artiste et comédienne Nathalie lelo mutunyo sozo bele la Coquette mutunyo sozo bele la tel mutunyo sozo bele la tel par rapport peut-être à célébrité par rapport peut-être il y a combo par rapport peut-être il y a koyebana tokoki koyebana mais après biso elo nini etikala na nsima kombo oui mais après kombo wana elo nini etikala na nsima est-ce que nos œuvres parlent eza likanisi oyo eyelaki nga na motu alors je me suis dit en tant qu'artiste et comédienne na mwa ndambu mpe ya talent nde nauti koloba te nzambe akoki opermettre okoma polyvalente osala ata ozala ata mwa chroniqueuse alors je me suis dit Nathalie na analyse nga nazaki nasalaka théâtre naza artiste actrice comédienne oyo bato nyonso bayebi je me suis dit nameka koétudier parcours lelo na monde na biso ezali soki Coquette aza te personne ne verra mes enfants hein. Na bamboka mopaya eza mosusu tu verras oyo babengaka sasem peut-être oyo babengaka boye lelo kokozala acteur to auteur aza te mais œuvre na ye ezozongisa famille na ye ezolia badroit na ye ezozongisa pour moi c'était nakoki loba ezalaki voix oyo ekoki koganga kobelela alerte ke eza mpe na monde ya théâtre na bato oyo bakufa oyo bazalaka baikone oyo lelo baœuvre na bango fo ezongisa raison pour laquelle nasalaki émission après eux émission après eux oyo bato nyonso batalaka l'émission après eux elobelaka sur bato oyo bakufa batika biso nos célébrités oyo batika biso donc en tout cas émission après eux ekangama te ezali mpona mutu nyonso célébrité nyonso c'est pas seulement mpona bato ya théâtre
quand bien même qu'ils acquis plus pratique il y a beaucoup de bateau il y a théâtre que peut-être domaine sous. Alors je me suis dit na banda non pas nanga moko na que comme banda quoi voisin té ce qui n'a commis nanga té parce que j'évolue plus dans les théâtres. Alors ce qui les longa pe na ça té ce qui n'a sa émission après eux ça la 15 jours il y aura quelqu'un le bana doit relève wana na sa l'émission après eux est plaidé pe pour na makoko les lois tiki biso je ne souhaite pas ma mort bien sûr. Après Nathalie na lobi bona banda Nathalie il y a eu des icônes oyo soki lelo totangi kombo na bango mutu nyonso omona force na ye na ba élément émission nanga il y a eu émission moko pour na papa Doudou, émission pour na papa sans souci, émission pour na ya dadi oyo nyonso bakufa batika biso pe à leurs âmes. Alors quand on a fait l'émission après eux, c'était juste pour réveiller mémoire Yabatou. On a eu quelqu'un, on a eu une icône, on a eu tel, Oyo Asala a défendu un drapeau, on a une œuvre naïe, a fait sa conseil, Oyo Kokyo vous allez oublier facilement. Dès dans cette émission après eux. Voilà. Dans l'émission après eux, je me suis dit, il y a ma famille, ma proche. Si mibali ya babo batika biso ba parents proches ya babo batika biso. Alors il s'est fait que je me suis lancée et pas ma veuve. Je me suis lancée et pas ma veuve. Na yabi ba veuve ya ba papa na biso. Mais je dirais vraiment pas que ba papa na biso parce que pas nanga voir batwana nyonso baza vraiment ba koko nanga. Bo ba président nanga ba benga bon ba papa. C'est-à-dire que baza ba koko nanga. Alors on a s'est lancé et pas na bango. Comme Pengai na ba œuvre nanga, na salaka, naza engagé avec les orphelins, na salaka, na kenda kota la ba orphelin, na kenda kota la ba veuve. Alors na bana qui est pas ba veuve. Il s'est fait que l'émission après eux est sur en pleurs et pour soi. Alors pendant que je fais l'émission après eux na ba veuve, ma numéro ne fait des cas na ba veuve. Nzambe asumbaki baveuve na biso ya émission après eux bazwaki quand même moto kokai na kokanisa bango to kosunga bango que je remercie d'ailleurs na kombo ya maman Mélanie Papo que je remercie vraiment parce que atalaki émission après eux en tout cas ayokaki pasi étant veuve aussi à l'obité il faut na sunga pe bandeko nanga baveuve peut-être après nos maris ils ont la réalité nous sommes tous les ans makambo susu o ba veuve ba vivaka na famille pe mibali obatika bango peut-être na société na misala oyo ba veuve ba bandai ko sala bon je ne sais pas trop parce que je suis pas veuve d'ailleurs. Alors maman Mélanie Papo a kanisaki quand même na ba veuve na pesi penza merci parce que à telle émission à l'hôpital na kanisi ba veuve. Je pense que le Kowex sangisi biso lelo les amis concernant l'histoire de maman Mélanie, comme maman Mélanie, nous sommes à comprendre de quoi tout ça peut-être pour la Roloba. Mes chers, je ne suis pas là pour me défendre, je ne suis pas là pour me justifier, mais je suis juste pour éclaircir ma cambo et vous relater peut-être comment est-ce que ça s'est passé. Ma camondé il est avec maman Mélanie. Na sali émission après eux. Émission après eux ils ont les cas. Et comme qui na mois d'octobre je crois, nous avons eu contact avec maman Mélanie. Tellement que nous avons appel ébélé, tellement que nous avons contact ébélé ya bato balobaki bakusunga. Je ne sais pas ce qui n'a ouvert le négligence, ce qui est vraiment les négligence pour l'Imisara. Deux fois ils ont un numéro j'enregistre pas parce que ils ont mon tour au bengayo boyazong il souké autour soit émission coquette peut-être la minute ou on a zaki touché et l'eau comme moi émission que coquette n'a pas besoin d'un souga et après avec il souké il maman Mélanie pas qui m'a appelé ah émission à lobby coquette moi je suis veuve Naza veuve j'ai 54 ans Naza a ban à 9 Naza a ban à 9 on balinanga Atikanga en tout cas
nalandi numéro ya baveuve nyonso esali que nayoki pasi comment est-ce que komona bandeko nanga baveuve ndenge bazovivre misusu faso okenda kolukela bango. En tout cas naza na mingi opesa bango te, je vais faire un geste. Réponse nanga comme toujours na bien maman okaniseli bandeko na nzambe akopambola yo parce que le veuve on dit que nzambe aza l'été des orphelins et des veuves, le mari des veuves. Yo comme étant veuve so okaniseli bandeko na ebima lokola bozali nyonso ndako moko me yo okanisi olesa baninga na mosusu papa ozanga te kobetela maboko. Alors nasilisi contact na maman Mélanie abengaki nga lisusu te na continuer makambo na nga et kosala que na mois de novembre naye kozwa appel ya Belinda Kandi Bellevue. Na vu appel à sœur nanga Bellevue me dira le dima koko eza na maman moko boye azobenga yo il a fallu que kozwa bakoli déjà écomagie. Maman wana lobi que bakoli akotisi 2 cartons ya minene nasi Bellevue. En tout cas nazoyeba lisusu te parce que après ça il y a eu émission sous sala qui a eu d'autres mamans qui soutenu parce que perdant qui m'a fille na bango artiste. Il y a eu batu on a contacté alors donc sololi na batu mususu balingaki ko aider bango na salisali ba œuvre alors nazoyeba nanga lisusu te na esi eza pe na batu ebele oyo bazo contacter nga. En tout cas je m'en rappelle plus. Elle veut dire singa lobi te ekoli c'est yaki mama. Sauf que la dame a dit comme yo ozozwa matin na appel ngala ke ko récupérer bakoli. J'ai dit à la dame non au moins eza musala bosala kina coquette pour travailler na coquette eza entente yo na coquette ngala koki coquette donc te coquette c'est ma soeur après eza mission na ye faut travailler makambo mission na ye. Alors c'est fait que moi lobi non Kandi ngana ina makambo te nazo ibate la dame doit me contacter. Après maman Mélanie a dit que benganga ndenge na yoki que maman Mélanie a benginga trop. Il y a eu assez que maman Mélanie a benginga lisusu azwakanga lisusu exina coquette biloko si komaki et tout wana ezaki vers fin novembre. En tout cas pour être vraiment franche na bande kokokoma ici ka biloko ezaki te na bande kokokoma te. J'avais vraiment pas de temps. À part que vraiment n'a pas de temps, n'avait un kilo moko boye. Na évité ce que nous banini, je me disais et puis tellement que alors il y a un premier cas pour le de la part de maman Mélanie. Non, comment quand le de la part de maman Mélanie. Du coup, on avait un mois kilo et tellement que j'étais trop occupée. On a dit ma kambunanga, na keda sali ma kambunanga et tout. Kilo on a reçu ma carton maman Mélanie a benga qui me subit. Ok, t'as que kuzoka bilo côté. Et au salaire que les bon maman problème est comme on le biloko ezali tu confirmes que ça et que ça musika ngai na kende na zwango na yanango. Belle a disposé voiture na ye a disposé chauffeur na ye qui a suivi biloko baye na biloko ti na bureau ya Bellevue TV. Il y aura Bellevue qui va m'appeler pour me dire que ma coco biloko est promis. Bellevue c'est vrai carton ezala qui est OK. D'accord. Les cas au Rosario. Naleki na ye pas Bellevue na bureau. Il a fallu na biloko aussi 2 cartons. Carton encore bakomi pour les veuves et les orphelins. Entre parenthèses bakomi colis pour le veuve des artistes. Carton sous bakomi pour tous. La mon carton. C'est ça, c'est vrai. Et puis ici ok d'accord dans ces cas tout ça la ndeni to penga la dame Bellevue singa bino makokoma la za numéro na on peut l'appeler na bengi allô maman maman Mélanie c'est coquette coquette na zo penga ko to en tout cas maman Mélanie na éviter mais na zo mona nga ba appel te na zo mona ba appel mais na éviter ceux qui ont numéro na yo et tout na tika ko enregistrer ba numéro te et on fait la cœur na éviter maman nga mon carton awa eza 2 moko pour tous, moko pour les veuves et les orphelins. Mais entre parenthèses, le lobby,
veuve comédien. Ici, lobby, oui. Entre parenthèses, na tchewana ne ba commis veuve comédien, les alliés juste pour na ba veuve dans les cartons. Coquette, panza carton wana. Coquette, panza carton wana. Wana maman Mélanie. Coquette, panza carton. Dans mon panza carton, au coup de biloko en vrac. Na sachet na kangi pour le veuve. Eza na ba kombo na bango. Soki moni ba komi papa mondweri, eza pona mwasi ya mondweri. Soki moni ba komi pululu, eza pona mwasi ya pululu. Soki moni OK, alors biso ngo tchango mupandi. Oyo etikali en vrac, dans eloko eza na kati opona. Oyo sepelisi yo ozwi, le reste kende kopesa ba orphelin na Oyo etikali na carton en vrac pona. Oyo sepelisi yo ozwi. Le reste pesa ba orphelin mususu na ba veuve mususu. Je me suis dit maman est tombée bien parce que ngana kenda kotala ba orphelin na ba veuve nanga. Alors le 31 décembre nous avons un rendez-vous dans l'orphelinat où nous avons membre pour que les petits cabilo ça tombe bien. Chaque colis fait ça, veuve na veuve colis c'est un combo naï. OK maman c'est bon. Mais na kati ya carton na yopé belle vie so ko sepela ko rozelo ko aye azui. Na carton mususu wana na tche pour tous les artistes nyonso a sepela aye azui eloko. Le nom n'était pas cité et pas nanga. Alors je me suis dit, ok maman, problème est ça, tout ça la dengue au lobby. Il s'est fait que maman Mélanie n'a vu carton, n'a qu'un carton. Donc maman Mélanie, tout seul, n'a maman carton, n'a bureau, n'a dit bon maman, n'a filmé carton quand même. N'a filmé carton et tout. Non, il n'y a pas de problème, ma fille, qu'on filme carton. N'a dit ok d'accord, problème est ça. Maman, quand on a son câble je peux filmer. Na woko kama photo et toi non problème mais en haute coquette na sina sali musala nanga c'est bon le reste est ça là. OK merci maman. Merci beaucoup et si na kena carton vous signalant d'ailleurs que après les émissions Oyo je me suis dit que nanga comme étant moine Oyo naza richissime peut-être Oyo naza nango ebelete mais comme étant moine moi qui est dans zozwa na woli ko kende ko liena ba maman oyo ba papa nanga batika. Alors tant nous avons fait l'émission après eux na lukaka kozala na moi quelque chose na woli ko servir ba maman nanga comme passage et puis na musala nanga na sa kuta na ba groupe na ba orphelin na woli ko servir ba maman nanga de. Alors na vu ba carton na pandi na badi ko séparer bilo on a vu chaque colis il y a chaque veuve na tché à part comme maman lobaki na zi bilamba na kati ya bilamba en vrac et ça dit que na sepeli na oyo ngana monaki oyo sepeli ça qui n'a parmi bilamba ngana monaki na moni une robe rouge une robe chemise et en rouge j'ai vu aussi une robe chemise n'est tombée en orange et ça marqué VL. Non, c'est pas du Valentino, mais ça VL a commis very low, je crois, very low, un truc du genre. A commis un robot, alors on a bilo commis balenga roko sepela nango, na misu nanga parmi tant d'autres ezaki wana. Na fi yango. Après eza musala nanga, je peux pas mélanger musala nanga nandako na vandi. Na pas carton na ndako parce que on peut pas na ndako na ngate pandi carton na kasavu na bengi maman na pandi carton na travailler en tout cas na longoli biloko ya ba maman nyonso bilamba o etikali maman na bilamba vonko ya en vrai ko loba na ngana pona na poni na moni robe chemise moko ya orange na robe moko ya rouge en tout cas biloko na poni ya wana n'indi que parmi biso il y a tant d'autres qui sont des artistes les lots on va babengi 1 kilo mweza awa 10 kilo mweza awa ou tant que bato ndenge toza boy soki ba offrir yo cadeau en tout cas on la ça mutu wana que cadeau on a considéré c'est ce que je fais maman Mélanie Tindeli lamba
na elamba na lati, je vais me présenter comme maman moi nanga a considéré le comme maman apprécié. C'est ce qui s'est passé avec. Donc na vie elamba na lati, na sali na mo tournage. Et lelo toza bato toyebi makambo nini kaka. Lelo na monde na biso soki oza na elamba te en tout cas un tout pour apparaître ça difficile. Il sera vraiment difficile. Yebisanga lelo elamba moko côté lio ya sika. On va dire que lango pendant 5 jours pendant que va tournage à chaque jour. So là ta moto. On l'a ta makasi. Na moni maman kanisi mwana ye. Abaki selingai. Et là au moment il y a plus. Ouais. Là ni la maman oui na lata ki. Maman nyoka. Na lati vraiment en tout cas na lobi maman kwa mona. Ndenge mona ko saper. Capacité à maman, mes chers, batala rangoté. Maman soit capable de faire ça, yo lit, patali pani à 100 francs lié. J'avais pas besoin dans un amona. Eh, maman fait signer là-bas il y a 5 euros. Ah, il y a dans la France. On y a payé 1000 euros. Maman doit y a 5 euros. Je me suis dit maman fait signer là-bas. La fille est là-bas dans lati. Mais dit que soit dans les qui na tournage, maman aussi fait la robe. Moi on a lati là-bas, maman dit ce qui est. Voilà, c'est tout ce que je fais. Après, il a fallu que il a fallu que na kabola biloko ya bato. Na yi kozwa carton, appel ya carton et zo kinga et pas ne onangai et zo kinga na novembre. Nazo na yi kozwa carton na mois de décembre. C'était vers la fin. Mois de décembre vers la fin, on est tous comédiens. On n'est pas tous comédiens, mais comédiens bazawa. Mais tous ça dit ça tout ça là musala. Na ba festivité, tout ça patron na yo moko tu te dis na ni fait si repos. Tout ça là pas mutu ba repos ça yo repos. Je me suis dit bon, na un peu de repos, je vais répondre na début de l'année. Dans une activité mon corps remettre pardon na orphelinat et puis OK comment na ba veuve na kaboli biloko tangu na fongoli carton na moni biloko na mutu na bengi ba veuve maman nanga ah allo ba maman eza na maman moko akanisi bino aza ndeko na bino veuve akanisi bino atindeli bino koli eza na maboko nanga oza na paquet mutu na paquet na ye ah baza ba maman nanga nasala na bango émission après eux mais nakutana na bango hors caméra. Na sala na bango mission après et il y a d'autres là dans bango mes copines. Na sala na bango mission après eux mais il y a d'autres na solo la kana bango. Et ça entre moi na ba maman na ye. Alors na bengi bango, je me suis dit bon. Les causes kitoko ponanga carton na komi après Noël. Na vu carton après Noël et comment déjà bandé kala maison après Noël. Na lobi kozala kitoko ponanga na ba maman na qu'on se retrouve encore. Donc ça la net échange de vœux et puis na remettre bango ba kolinga bango maman Mélanie tindaki wana ezalaki lokola pour na moni échange de vœux puis fêter avec ba maman nouvelle année et puis voilà dès qu'on a ça là bango to kokutana na kusu ba biloko mo pour alors la benga ba maman na idée on est la bengi maman Mélanie mais c'est na lobi maman na keta la ba orphelin na na fête de l'année Nathalie ba veuve nanga. Alors on a sepeli la veuve nanga après eux ba veuve il y a ba artiste na bandana bango tout ça la échange de vœux. Je veux en profiter comme ayé na côté après eux. Je vais en profiter. Azana kibombi nishima oya kanisi Singapore vraiment mane binwe Azaya kotonda azana 3 chambres, salon, cuisine, na salle de bain. Ndeko mwasi pe mobali na Europe, Afrique, Amérique, Asie, na Océanie, lamuka na pongi.
tika masolo ya balabala mama Nicole Malonda apesi makambo pomade awa toza portion magique faite à base de plantes naturelles et pomade awa toza epesi solution mpona masolo ya kovandisa taille ya bamama volant hydraulique oyo epesaka deuxième regard pomade awa toza ezotondisa tolo ya bamama avec souplicité veut dire oza sambanda pomade awa toza ezopesa vitesse na grossissement ya partie intime ya bapapa neti na film une seule référence somba portion magique na yo pe naturel na www.awatoza.store keba na basite ya pirate bazolanda bazoluka bayiba melu vunu na bau pomade awatoza esangisi mundele na moindo. Merci ma darling. Merci ma darling. Awatoza. Na awatoza bamama basepeli bapapa basepeli yaga manikole yaga manikola bakola. Je vais en profiter pour na ochaba vibrer ko akamino. Vas-y, merci. Merci. Je vais en profiter pour na solana bango to seka to monanité et tout. Alors na maman to seki na kota ya rencontre wana. Je vais quand même couper ça bango bakado na bango. Et ça la ka échange de vues. Comme tous la chaîne YouTube, comme pays na compte après eux et ça là bien OK na compte après eux partenaire moi mon ami a servi ma maman de fêter ensemble de côté yango na chaîne YouTube. Ah ma fille c'est une bonne idée. OK maman, au voter, adopter, OK c'est bon. Je vais le faire comme ça. Il s'est fait que le 5 mai, je devais reprendre mes activités. Mais le 5 janvier. Mais le bébé était déjà au courant que Coquette vraiment a dans la colline à Bissau. Parce que n'a pas qui veuve. Elles étaient au courant que Coquette vraiment a dans la colline à Bissau. Alors, il s'est fait qu'il y a eu empêchement parce que l'état de santé n'a vraiment et là qui vient les lots n'a qui moto na Bissau n'engé tous à la Bissau. À tous les mois qui est vraiment le vite. Comme on dit, il y a ma casse qui est dans le tournage. À tous les mois qui est vraiment le vite. Na meli na ngelo ko mo ko kitanga tebo na keboye na saliboye. C'est ce que je fais. Alors je me suis dit makasi ezana na meka na qui j'ai répondu na activité ya ba orphelin, il y a d'autres veuves et puis voilà na bengi ba veuve mosusu. Il s'était que le 5 j'ai repris ma kamususu na zaki nango tant pesa et pesa qui m'a été et permet vraiment que na remettre ma veuve biloko na bango. Alors on a bien dit ma veuve. J'ai commencé d'abord par appeler maman Mélanie. Allô maman, j'ai repris mes activités. Allô maman, là pour ça en tout cas, j'ai compris que Kobenga ma veuve les sous-autos pour rassembler bango le 5 et vous permettre vraiment chez faute de moyens aussi parce que na komaki déjà na robimisa moi et belé par rapport à la santé na ngako ebanda ko déranger nga déjà depuis mois de décembre on a début. Alors na lobi maman na koluka moyen moko koli et atteindre ma veuve. Ça l'assure que koli et atteindre ma veuve. Mais de là on a bimisa lisusu na bana na bango to ça neti mo fait moutier et si ma lisusu ça va plus permettre. Maman lobi na OK d'accord, on contacter ma veuve oui na contacter bango. J'ai commencé par contacter ma maman Mado. Maman Mado Mandolina. N'a pas dit par contacter maman Mado. Tu vois les colis que je devais vous remettre. Il fallait que ça la moi le remonte au Canada sans en amener. Moyen à l'issouté. Alors, n'a pas ça la macasse et quoi atteindre dino kaka mikolo. N'a pas ce qui s'abat. On m'a dit, bon là tu t'es dans Noël les colis et n'a récupéré colis après Noël. Bon là tu t'es dans bonne année à toi aussi c'est les 5. Mais du moins vous avez une bilamba on l'a dit là-bas tout se débrouiller pour tout là pour que tout ça bon pour aller après un bengi te ngabino vous calme tout ça on a les 5 et
occasion esalaki ke tokuta na soute vu moi baempêchement naye kobenga bango na bi maman nazalaki empêché. En tout cas maman Mado, je vais vous rappeler tantôt pour mutu na mutu ameka quand même kozwa koli na ye oyo batindelaki nabengi bamaman et kosala que après ça alobaki na baveuve. J'ai appelé maman Yvette qui est la veuve à papa Mundweri. J'ai appelé maman Da Silva qui est la veuve à papa Lisala Ngomba. Nabengi bango, nabengi maman Mandolina, nabengi en tout cas le veuve. J'ai appelé maman Charlie qui est la veuve à papa chef. Malgré que bango ezaki moi passe il y a maman Charlie, maman Rose, la veuve à papa Doudou. Pour bango ezaki vraiment passe. Mais nabengi bango na saki pour na vie bango na lobby na koya kotika. J'ai appelé maman Yvette na lobby yo za mo musika. Mais permettre que balingo baza pembeni nanga bazo envoyer. Na bakoli wana il y avait koli ya 8 veuves et puis orpheline moko qui est maman de la paix, orpheline ya maman Ewaso. Parmi bateau na sali na bango mission après eux parce que bakoli eza bakombo eza bateau mission après eux. La vie Koli a été déposée chez la veuve de Yadaki Kambala qui est maman Gisèle. La Pessi est Koli. Et voilà. Donc quand il photo na maman Gisèle, il maman Mélanie. Maman Gisèle a fait maman Mélanie. Boys, maman Mélanie, merci. La vie Koli Nanga et tout. Je vais vous montrer la photo. Je vais peut-être envoyer des voices. Oui, je ne sais pas si je vous dis ça. La carte à Badine, la vision. Alors, maman Mélanie, n'a vu Koli Nanga. Ah, n'a vu photo, n'a dit. Aussi Koli, et puis n'a pas dit carton qui en vrac, n'a vu sac à main. La vidéo, la photo qui en vrac, n'a vu sac à main. Il m'a plu. Et c'était le sac à main. N'a pas si maman Gisèle. Il a dit que les maman Mélanie a fait sur vidéo, n'a vu sac à main, n'a déposé. Et puis tout ça, il a ça là. Après, n'a eu maman de la paix. C'est maman de la paix. Koli na yona yoti kolo wapi na landi eti na tournage place Falazala. Na déposé Koli na ye. Maman de la paix a sali voice maman Mélanie merci. La Koli n'est pas coquette et tout. Maman Mélanie a dit ah y a pas de quoi et tout. Maman Mélanie a Robeka. C'est maman Mélanie parce que maman de la paix. Ah merci moi non on a pas tout ça la dame pas moi. Mais tu fais comment pour comme il a vu ah oh batunanga. Ils ont ça dans la salle après eux. Motema nanga. Je l'ai fait parce que dans mon rango ils ont vocation nanga. Ils ont appel nanga. Na bengami pour servir. Na tout ça pour rendre service. Na kotika la kolekate na yebisa mutu pardon simelanga eloko boyona servir ma veuve non. Naza mwana soki na moni place moko na kosunga mama mwana opasi ya komi. Kosunga mama o papa tikaki na kosala yango. Alors, même si maman Mélanie va bien, maman, il n'y a pas de quoi. Mais maman, pour et après maman de la paix, en tout cas, santé est comme qui faut déranger. Ah, mais nous sommes parlé dans son élani. Vraiment la santé, va répondre les autres peut-être diront, correctement, il y a un tournage. Les lots, il y a comment travailler na taux du jour. C'est-à-dire, mon temps a tourné presque tout le temps à Zokoti. Parce que aïe. Mais quand on prend des si comme Zokoti, ça fait une fois que probini ça. Na ba hôpital na biso à l'élo, quand on luka aux à la moto en très bon état de santé, en tout cas tu dois payer le prix. Naza maladie. Donc, quand vous sentez répondre je suis encore malade. Dès que vous dit pour répondre des forces, je me suis dit, il y a un enfant, Nazana, bateau et batala kanga, Nazana bandeko, Nazana mwana oyo, Azana banamon, Azana famille. Alors, on a quitté sa mité, manteau pour éclaircir au balanda kanga. Je dois essayer d'expliquer le fait. Mais je vous dis que je suis encore malade, pas totalement rétabli. N'a pas vraiment rétabli promptement. Mais le coup la force est ça. Quand on a la force, la caméra pour tourner,
pour avoir ne plus que quelque chose qui permettre nazo mabakisi na bambongo nazo bimisa na bascanero nazo kotaka na bahôpitaux nazo kendeleka songa en tout cas makasi voilà pe yango na ville là pour expliquer Nathalie nzoto comment déranger na lobi non mutu nyonso na otolo bango ne bande so bakoteli eloko asika motema na lobi bamama nanga boye baza leske baza besoin bamona eloko oyo batindeli bango na bandi kobenga maman Mado mandolina parce que tobengaki mandolina en tout cas naza na moyen ya koya kotika bakoli te wana eloko wana ezosama na mois de janvier moyen ya kotika vraiment biloko eza lisusu te parce que naza na makambo ebele ya kosala maladi nga naza nango je peux pas montrer à tout le monde que nazobela boye nazosala boye nazozongisa boye y aura tel oyo ya kondimama y aura tel oyo ya kondima te mais okoexpose état de santé nanga mpo motu nyonso te maman naza maladi en tout cas naza bien te tant ezo empêché te ezo permettre te plutôt excusez-moi est-ce qu'il y a moyen mutu na mutu azwa biloko na ye koketi biloko eza wapi ngabi te biloko eza na Kasavubu na venu Muozi nakozwango facilement ngabi maman okozwango facilement ata naza te il suffit obenganga koketi na kezwa biloko nakosala signe mpona ozwa biloko na yo nazwa mokonga mama ta sikoyo babenganga kaka mwa moproblème ezaka nazwa preuve ke mutu tel azwi koli na ye en tout cas nasali effort nabengi bato mosusu nayebisi bango likambo wana ok d'accord tokoleka natie nzambe nanga témoin mpe baleka lisu te nazwa appel à veuve te après il y a eu maman Mélanie a benginga mais comment ça se passe comment avec le veuve m'a dit en tout cas maman nazeli ba veuve na moni bango ba benginga te mais mais ka benga bango bi ok maman nazo benga bango na bandeli ko benga ba veuve a kokete ngabi maman eza na Kasavubu bokinde bo récupérer biloko nga et ko permettre nga lisusu te mais dans notre temps ce sengina qui est place moko ou deux je peux tourner la semaine na tourner 2 fois et puis je reste à la maison nazana bandeko bakomaka nazana bandeko ba programmer na tournage après les 5 en tout cas na longola ya tournage ya moto nyonso oyo kutu bamona na 2 pièces je crois basilika makasi to bamona na 2 tournages makoko longola ba tournage na biso nyonso mais comment tourner je devais avoir un truc quelque chose on a koki kotisa pe ovanda lelo ata tu as des milliards kobimisa bimisa tu otika la parterre tu vas te retrouver avec le côté surtout na problème à santé alors nayebi nabengi bango nabandi pa maman Mandolina maman tala oyo kozwa biloko na biloko ke tokoleka olobaki Kasavubu tala okende moment nyonso bokende temps nyonso bokende mais nga nyonso kaka preuve ke bozwi biloko bakobenga nga na opermettre bango kopesa bino biloko d'accord soki naleki te na otinda mwana j'ai appelé maman Yvette la veuve maman Pia papa Mundori maman Yvette a dit en tout cas je suis loin nayebi ke yo jour nyonso kozwaka ton oyo otikela nabengi babeuve koki tokoleka bamama bato basi bakoli je peux pas kolobaki bamama bato basalaki soki ndenge peut-être mama nzoto mpe koki odéranger soki nga kutu jeune déranger mais mosusu bazwaki temps oleka te après j'ai reçu l'appel de maman Mado après temps moko maman Mado abengi ngai sina kokete babengi nga pa mama moko aza na poto alobi atindeli nga biloko pa na yo neke kozwanga bime mama Mado kaka mama wana oyo atindeli biloko asika eza te kaka mama wana atindaki biloko yango kaka eza oyo il faut ya orécupérer kaka yango nga bimi mama kaka yango donc c'est kana koya kozwa ok d'accord problème te nakomi kozwa bapela bato mosusu koki tifali toya kozwa biloko koki nga bite kaka biloko kaka wana mais bokoya kozwa mokoni on va passer tokoya kozwa maman Mélanie yo bengami peut-être ça se passe comment avec les veuves nga bi non maman babengi nga balobi que otindi biloko mosusu mais nga nazaka na bakoli na bango wana maman Mélanie singa excusez te nga nayebisi bango parce que nga na émission na nga soki tosala émission tosilisi il faut inviter apesa numéro na ye nayebisi bango maman Mélanie a prélevé les numéros abengaka chaque peu nayebisi bango que
baya kozwa biloko oyo walakanga bine bazobengela onde biloko akana biloko asika habite kaka wana remettre bango ok mais lukata veuve moko comme yo moyezo permettre te lukata veuve moko aya vela baninga akabola ngabisa tombe bien et rendre nga service à bien mais kobenga maman Mado Mandolina allô maman tala venez récupérer mais oh maman Mélanie oui asenga na ya kozwa ngabi ok ya kozwa ngo okabolela baninga et la problème c'est comme vous en réunion na bino ok d'accord s'il y a pas moyen na otinda mwana oyo ozwa na bandi na zeli ba batinda mwana na monité en tout cas place nyonso na tinda bango place on a tinda bango pour récupérer biloko na moni appel monte ba denginga ke mère neza boye ba ko récupérer biloko et tout na monité. Après il y aura maman Mélanie qui va m'appeler on a réussi à que non coquette nga na za veuve oza mwana na ebi ote mwana ngali boso mo koza âge moko j'ai 9 enfants na pesi biloko ba maman pe ba bato pesa bango biloko na bango nalobi maman nasoli na maman Mado kaka ndenge olobaki alobi akoya kozwa mpo akabolela baninga nyonso je vais être un peu bref akabolela baninga nyonso mais maman Mado na ye te ote maman alobi maman Mado aye te koki soki maman Mado aye pesa ye carton ya biloko nyonso natindaki eza carton monene pesa ye biloko nyonso maman Mado azatina falon aya kozwa kotambwisi nayebisi ye nga alobi maman Mélanie biloko wana eza na carton te parce que olobaki na nga pasola carton kabola zwa biloko baveuve tia part moto akoya korécupérer et puis le reste pesa baorphelin mosusu na baveuve mosusu c'est ce que je fais place mpe nakaboli biloko napanzi carton eza ndako ya bato nakokotika carton wana te mais le reste des affaires à part barobe nga nasepelai nango le reste des affaires napesi déjà na orphelinat ezoleka na chaîne nanga Coquette TV le 31 décembre napesaki déjà eza na biloko mosusu nga nasambelaka nakendaka église alors l'église nanga mpe so namona baoyo baza en manque en tout cas nakopesa eza lipamboli nanga te eza lipamboli ya moto atindi Jérémie mama biloko nyasi na karto te biloko wana etikali biloko ya baveu oyo fo baya kozwa ah d'accord ozobenga bao baya kozwa lelo mpe nazwi apela mwasi ya papa chef Coquette maman Mélanie mokolo mosusu nazwi apela mama ya mwasi ya papa Doudou nesi bango mama biloko na bino eza jour nyonso boloko oyo ozwa biloko en tout cas bozwanga nde ezopermettre yanga susu te naya kotika ndenge kaka tosololaki eye kosala ke mama Mado mokomso abengi nga Coquette maman Mélanie abenia kozwa carton ya biloko epana mais sinon mama Mado carton eza lisusu te biloko wana eza na bapake eza sac moko nakoti biloko nyonso baveuve na kati fo bozo non Coquette eza carton mabi mama Mado ngai mutu na travaille na maman Mélanie tikanga na expliquer yo maman Mado abina manquer respect nalobi ngai na travaille na maman Mélanie biloko wana esu na carton te maman Mélanie obaki na ngai na pati non eza na carton parce que asali na biso groupe WhatsApp toza na kati je t'ai surpris toza na kati alobi ke eza carton ya monene nga bino maman na travaille na maman Mélanie eza carton te eza nani biloko na bino baveuve eza maman Mado obina manquer respect eleki oyo eleki eyokosaki maman Mélanie baveuve bakomobeyanga maman pour sélectionner motu moko à la fin koko bikote lende moto ya kobima alobi nanga Coquette basélectionne nga mpona ya kozwa biloko epa na yo ngati akoko nazoyeba te finalement nani ofo azwa biloko mpa na nga baveuve nyonso bazobenga nga maman Mélanie aye kobenga nga na telefone ayebisi nga alobi Coquette naza maman naza veuve naza na bana 9 pesa baveuve biloko na bango abime mama nazoyeba te même message yango ezozonga partout napesa nani biloko juste mais mpe poko moto ya liboso azwaka bolela baninga ok d'accord problème te koko aye kobenga nga lisu Coquette nde toaboyi toza na groupe WhatsApp na maman Mélanie asala groupe WhatsApp ndenge eza na groupe WhatsApp maman Mélanie vraiment koko aza consciente et témoin maman Mélanie alobi baveuve nyonso mpo base soulever contre yo balela badéclare biloko na bango oyo nabi na koko koko tu es sûr abi oui baveuve kutu baye kocontacte nga babi koko lokwa yo loba mingi yo tiaka moto kei kotiaka Coquette moto apesa te biloko tongabi te Coquette tosola bien tosali nde baémission asololi nanga bien
nabenga yo naloba na yo yango nabengi nabina kokoko en tout cas bolingisanga nayoka mwa kanda namina kokoko lisango ndire na yibi biloko ya bato biloko eza kuna tala yokokitununango nasenga bino biloko ezali koko yaka lobi ya récupérer biloko koketi na oya lobi pasenga adresse na vie adresse natineli koko na vie adresse na renouvela adresse kutu pa ya maman Mandolina pendant que napesa déjà maman Mélanie adresse maman Mélanie obenganga ebisi maman Mélanie maman oza maman nga naza mwana est-ce que otindi baveuve bazwa biloko bazwi biloko na bango bayebisi oke eza te bayaki epa nanga kozwa biloko balobini oke eza te est-ce que makambo lobai nanga nasala nasali te pour kopermettre bamama wana basesoulever contre nga est-ce que nga nalobaki nango kozwa biloko ya baveuve olatanga bino maman est-ce que bayi kozwa biloko na bango eza te oyo lobai nanga nasala yango nasali napandi carton et tout na audio et enregistrement n'a pas dit carton il fallait enregistrer parce que ça pouvait se sentir déjà et lobby makamususu na dit c'est nga lobby maman na saki ndenge ah excusez-moi moi na partie wana n'est pas compris ok tabi na sabe taki adresse et pas ya maman Mandolina ale kabaya kozwa biloko koko aye kobenga na tongo koko espèce na adresse na mais koko na sina komeli adresse ok donc récupérer biloko Navandi. Bon. Je suis passé devant vous juste pour vous dire que biloko ya veuve mon côté na Simba parce que ezaki biloko na ngate. Ezan eloko ya veuve mon côté na Simba ndenge ya ndenge ezala. Soki peut-être maman Mélanie akoki confondre entre biloko alobai na ngana ponaki wana peut-être qu'il y a na oyo akotaki na sachet avec moko je ne sais pas mais ngana zoki oyo nakokai kozwa donc au reste naza mutu oyo lelo naza touché je suis taxé de voleuse je suis taxé de Angwalima. Je suis taxé dans un moment où je suis taxé de Lyon sur la taxé. Pendant que je travaille avec Batou Embele au mon côté quelques bimales là qui coquette à qui loko ya mutu boye ils ont Batou à travers émission na ba futeli ba maman musu bandaku ba solo lina ba maman ba besti maboko ba segi ba merci lelo na ko ibelamba naza maman na sima nango naza na bana o baza ba orphelin o baza moins de 30 te baza plus na sima nanga naza na groupe bana nanga babenga nga maman ndako nanga j'ai des responsabilités naza mwana o naza na ba maman o bakoki kozala touché lokola maman o azotala nga akoki olala la muki na tongo bapiblie mo ane moyibi naza na belle famille oyo bakoki otala lobi to lobi okuna on a choisi 7 femmes pour éduquer nos enfants nalembi kobota te na robota YouTube oyo eza na biso éternité à moins que mondela changer jeu il y aura mes enfants et mes petits enfants au Borotala. Un jour on a taxé notre mémé de voleuse. On a montré ça fait un conseil dans les conférences de presse dans l'Imbisanga parce que je devais éclaircir. On a montré sur la tala kanga, on a joué exemple pananga, on a considéré nga, on a considéré kanga, on a montré mané tout isama qui na makambo à l'Imbisa. À l'Imbisa. Peut-être qu'il pouvait y avoir un malentendu. Pour arrêter, on a peut-être n'a pas ça peut ça va maman biloko. Bon l'Imbisa. Mais n'a pas quitté l'éducation nanga yanga. Pour mes enfants. Oh bafingami bana muyibi
pardonnez-moi. À tous mes collègues, on a simanga la gagné no moyibi, pas bibi no koboza bandi, bolimbisa. Bana mabu, ba maman nana, o ba fingi. Vous n'avez jamais accepté ce que nous avons théâtre. Libota n'a pas. La femme tout m'a cassé la salle. Mais à cause de moi, la vie pas fini nos familles à Miyibi. Vous l'avez accepté. Mais merci parce que vous voyez qui je suis. Pour l'église Nanga, on a traité mon pasteur en cadeau à Moïbi. Pour ma belle famille. Heureusement, je sais que je ne peux pas être aimé de tout le monde. Merci à ceux qui me soutiennent déjà. Merci à ma soeur Nanga qui m'ont soutenu. Merci à ma famille qui m'a éduqué. Merci Nabi. Merci beaucoup, non, maman Mélanie. Alors en fait c'est le moment, hein. C'est le moment entendu. Merci beaucoup. Coquette, le temps c'est au saisir, je dois te prendre la parole. La parole Coquette, le temps c'est au saisir. Bah comprenez son émotion, hein. Vous voyez que c'est le normal. Applaudissez Coquette, Coquette. Bravo. Bravo l'artiste. Bravo l'artiste. Bravo. Bravo l'artiste. Bravo. Innocent Moué. Innocent Moué. S'il vous plaît. Merci Innocent. Merci déjà on a battu dans le souvenir. Merci Nabino Makassi. Innocent. Merci Théo. Alors c'est le moment. On vit surtout dans le live, tout le monde sur internet, tout le monde est partout. La photo, la colis, ton dimité, ton douté. Mais on a dit que alors, la preuve elle est là. Alors, Coquette, on sait, il dit souvent une sabacoli, tout est voilà. L'artiste a chuté et puis tout le monde. Alors, à retour la colis, mon pote attend des combos comme ça, on saura. Même la suite colis, même la suite colis. Alors, tu m'as dit, il y avait 9 vœux. D'accord. Il y avait 8 en fait. Non, Orpheline mon corps. 9 vœux, 8 vœux, ça fait ça qui a. Alors, Orpheline mon corps, en tout cas, je cite bien. Orpheline, il y a émission après eux. À part orphelin Oyo, les Bilamba en France, il y a qui est tika na tika. Alors, Jérémy Bilamba, il y a maman Gisèle Dikambala, là, de la paix, il y avait 9 petits produits en fait, et Tika Lokola, c'est. Merci, tu vas dire les gossons. Alors, deux canards. Alors là, pour les acolytes à... Papa Chapeau pas le ça. Merci. Il y a du bon il y a un passeur. Alors, on va la commenter après. On a mis ça et on va commenter après. Alors, Papa Lissala, ok? On avance? Papa Lissala. Papa, sans souci, s'il vous plaît. Il n'y a pas ça.
Papa Doulou Nafoura. Papa Moudoueri. Papa Moudoueri. S'il vous plaît, merci. 7 kilos. 7 alors, la ligne Sikoyo, là, peut être artiste dans la conclusion, tout simplement. Parce que vous pardon, vous avez la bilan, voilà, je respecte beaucoup. Tout se comprend, pardon. Alors, artiste, le baron, c'est la conclusion. Comme ça, toutes les questions-réponses par rapport à l'issue de la Merci. Je leur dois. Ma maman, Olivier peut-être elle voulait que sur la tabilama dans tout le monde ici. Donc, vous pouvez aussi. Attends, on a bandé. Santé, maintenant, en tout cas, je ne sais pas, parce que vraiment, je ne peux pas les dire ici, ils ont santé là-bas. Donc, Biloko Yangoyo, Bolimi Samota, on y fait ça qui dans mon union, il y a fini. Il y avait aussi des preuves, je ne peux pas te condamner, mon tour. Je ne peux pas contacter moi de Moïli parce que, en tout cas, mon union s'en fait la bêtise du Bakou, à Limbisanga. Mais je dirais, dans 24 heures, les mamans, Naza n'attend goûter à Roti Kanabilo. Tout maman! Il y a qu'au garder en haut. Et si elle n'y peut pas bouler, les bambamons et belé. Pananga, les élites, les PC. Natiki n'a pas 24 heures. Sinon, les gens souffrent la chance. Les hommes ont la chance. Ils ont la chance. Maman Mélanie a matabile. On tout est facile.